Thème de l'action principale, tout bandeliango, autrefois et maintenant. Tout le monde qui est Deutéronome chapitre 6. Kuna tout le monde n'engi nzamba zo pesa hors de paille na mosi. Que makambo boyekoli, bolo bango paille na bana, pe bana ya bino. Bon répéta kango mikolo na mikolo. Pe tout le monde psalmiste oyo na 44. Yekuna alobeli biso nini? Alobi na verset 2. Alobi tuyoka kina sangwe pa ya papa na biso. Biso 44. Et mi pepana ere yaka eko iko memape molimo na yo. Alléluia. Eko mema ba bien na yo nyoso. Eko mema réputation na yo nyoso. Eko mema eloko nyoso yosa nango. Mi pepana ere ya épargne ke loko te. Eko mema personnalité na yo. Eko mema bana nyoso. Niki tomoni na Job chapitre 1 otanga kuna te. Mais la ligne explique mi pepere les oya nini esala ke souffla kamakasi. Job chapitre 2. Tout le monde le ligne mi pepane souplaki pe eyebi ko perturber ordre à destin à Job. Et continue ba bololo na vie na yi. Israël pe ba faki ba faute ba bololo wana po mi pepe e betaki bango. Alléluia. La tempête est l'ennemi de la foi. Toke motangi. Psaume 44 verset 9 à 14. Tout ça, le texte d'action principal. Psaume 44, verset 9 à 14. Nous nous glorifions en Dieu chaque jour et nous célébrons à jamais ton nom. Cependant, tu nous repousses, tu nous couvres de honte. Tu nous couvres avec nos armées. Ba mona ki makamba bololo boy ba mingi parmi biso bazomona. Alléluia. Bazanga ki pongi basala ki besomni. Ba bele ki ba tension. Ba kini ko se plaindre partout. Ba silisa ki ba rasa ba prière nyoso. Pour ba kuma la conclusion on ya ko comparaître sango ba mo ba yoka. Ne makambo ba go ba so vivre. Iso ko kanate. Tu nous fais reculer devant l'ennemi. Et ceux qui nous haïssent élèvent nos dépouilles. Tu nous livres comme des brebis. Tu nous disperses parmi les nations. Tu vends ton peuple pour rien. Tu ne pas à une grande valeur. Tu fais de nous un objet d'opprobre, de moquerie et de risée. Amen. Alléluia. Balabi mikolo na mikolo soni na biso ezali boso na biso. Tikanza ba pambolo to fandi na kombo na Yesu. Amen. Obiti mabogota. Alléluia. Le bananzam bana ba beti la kango maboko. Bananzam okoza la dominer na ba événement. Okoza la dominer na ba tempête. Tempête kaka ndezo zangisa batu kimia ko banda mbotama ya moto. Kino kufa moto. Ezana batu musu bazalia banda babotama bazala ka malade. Aba bini ba diverser na biso ne bazolo ko tabibembe na biso. Mi pepe uli yaka e permetaka bato na mabota ba kufa pe basila. Mi pepe uli yaka ezangisaka batu forme. Mi pepe ki ko beta na stérilité, ko beto na célibat, et ko beto na maladie, ko beto na chômage, et ko beto na basanse nyoso. Ndomoni bana na zambeli mi pepe yaka moto aserete na kazate, moto nyoso akoma kabilobela. Bisambela sambela. Vous allez peut-être rebika na yote. Mo se retrouver à hasarte. Zambalinga ki peut-être lelo na pokoyo. A calmer tempête à motumoko. Motumoko aso beta manami pepa zo niyo kwama. Aluka solution aso akangote. Mais lelo zambalingi motu wana zo solution. Et na bondela kinzambe motango za nango yo. Zamba sala yongolu. Na bandeli zamba sala yongolu.
bandeli yango troisième fois nzamba sala yongolu. Amen. Mi pepe. Ni tshebeta kana libota na bino. Msu mi pepa division. Na kedeki na ndako moko na moni ya simili leki na imbeli. Leki opendo bota. Na kobomayo. Elo baso bundela penda malamu wana munene ezate. Mais soko tali eza tempête. Na kata libota mususu basa na difficulté même akolia batonda. Ndeko. Na kolebela mona se. Tala. Mene to yaka na ndaka nzambe boy. Kobeta karaka na yote. Kukanzaka teke ndeli kambonu ekozwa solution ndengo zo bare okoti na baninga bozo sakana après tout ozo mwananda. Alléluia. Après tout okabwana na baninga oko vivre oyo yo usali. Donc na vie ya motu. Fo aluka alikida ka problème. Biloko ezalo ko la virus. Oyo ko détruire vie na yo. Ko tika progrès na ngote. D'une manière tantôt d'une autre, il faut ça la part tout le monde liquider yango. On liquider yango na nengeni. Tout ça na voie principale, la prière. À part ma geste msusu nzamba pesa biso. Mi pepe ndizo sambu saba Kristo. Mi pepe ndizo koti sabatu bonganga. Mi pepe ndizo zangi sabatu sale. Omoni mukulu moko penza responsable asoki sa mutu moko bo est-ce que nakoluka nakozwa mwa 1000 francs moko wana te mutu akoma bisenga soko tali alati propre tali taille ne makambo nyonso mais soko bandi ko comparer na makambo azo sala ils ont reflété valeur na été mi pepe ne komisi batu bandumba ba forcer mi pepe tellement piaka et beti lokola mo pepe et pesi moto forme mo sotrobi mo pepoyo et ko ningisa bo moto ya motobi et tout akaba domaine nyoso a vie sauf domaine mon côté mabale kabwani pona mi pepe debele na boa ki sorwana oko comprendre moi sina mobali kimi ezate bako soana mususu bako soana na mfutema de isifika muninga tala muninga pour motepeli otalinga pona nini yo salaka nani yo katsaka nini ngeza boyo katsaka nini okokende na okende te loba yo kende pa na bino ale tout ebaniwa oya lobi na mukonsina ndako ayeba na kati mukole ko landa ebo salaka ndio kasi mwasi asa mumbu na yo donc kodebla bana koluka ba porte d'entrée moko oya affrontement ko sala okomona ni pepe mususu na kati ya bandako baboti bazana mawa kimi sate pa bana na bango babunda ka banda tongo ti pokwa mutu azana makasi to na makanisa ko kabila muninga meme loko ya mukie donc mobutu fandi pindako osota la division moko satana zo gagner bakera bana na donc azu pinda wana katina ye linyoka ye allez ezanga kaka ba chambre pour ba chambre de banda ko sofo mona elekeli bana te bana balikila ka ba chambre so mona ba fandi ka ba chambre donc ekozanga tina salo ba kamona katikati simba siko iloko nayi alléluia soka sa mwana moke yo yaya moyo kwa mawati soko koti na profondeur eza toujours ba tempête mwana nanza ba tempête to ko différencier ngo na deux sources d'origine ya mi pepe wana tokolobela moko lelo moko ne ko accompagner biso na libondeli lobi amen amen do yebi banda yani na bonzambe eloko na sazo yango kala abu pia nzoko zo mikosa parenthèse tozoleka mi pepe tolobaki eza na deux sources source ya liboso masumu mi pepe misusu yaka kaka pona masumu ya bato motulira sumu kingi tomuli liboto bazwikisi na bango quelque part baya bafanga la bango bakanti kindeleka bamona mona kola bavanti nzoka quelque part eloko nizo sala na sama bele
mususu abeli barin sikonza mbasoma akana la losamba lobby nzamba so mimanga sikoyo na musika na somo na papango na singa munene ekatana mibunga aibi pa ezalite donc un esprit singa ngo ezalaka tala Satan azana respecté tokozala ke église moko te tokozala na pouvoir ya ko contrôler ye ayaka te ni basenima wana ya kale aza partout tala neto fandi boto moni Jésus te bazalaki na jida banoki bato misala mabe bakoyaka kaka kosangana kana bana na nzambe butu pe moyi mais eloko ekobatelaka biso dévotion ndenge tolinga tosambela boye eloko na sambeli eloko na monaki alina détruire na ona losamba 1.3 esili na tala lobiko na biso ya wana apart wana tozantsaki badesu na mabelo luka wenze na bino na bino ba chrétien kena lukela ngo kote mususi ko sala te compagnie ya ba chrétien ya ba vrai chrétien ya bandoki te avenir ba sandoki ezate partout pas de zofanda ba sorcier na ba sorcier mwana nanzabi secret na ebisiyo il faut dégager avec énergie positive à partir de l'énergie non spirituelle on bloquer l'opération démoniaque et belé tala bétaral mololo na soko zonala bétaral mololo on bloquer bango on bloquer bango ndemona ki miti côté pa ba do sala moto moke logo te alinga o monote soka monoka ngai na se wana linga kete frère wana sepela kanete so ba tuni asala onini eloko ezate pourquoi énergie wana spirituelle tala ozali à mwana ema toko chauffer bango na losamba ba vibration alléluia bipai bo fandi na lisanga vibrer nene bisaka bana le bon na pesio kinkundi o te passer a ebisaki biso le katata nzambe yeyo non biso nyoso toza ba sere frère tokutani kaka na esika losamba abu pia mokonzi na biso nani Yesu mi pepe misusu yaka pona masumu ndeko alataki singa wana singa ese katana ba demona bazo sala pa ba bouger ange na ye aza mwana ema amen masumu eza source ya mi pepe ya makasi ebomaka bato ebebiselaka bato nyonso deuxième source na biso tokomona ya mi pepe ezali ba réalité ya vie ndi tomoni point 1 deuxième source na biso bitumba ba réalité ya vie a ekozala bitumba bandoki bitumba na bandoki ebendele mi pepe source mosusu toki kokita point B ekozala nini bitumba ya destin na yo ndenge nzamba salela makambo afi ndenge nzamba bongisa pona bongo ina yo bitumba point C ezali foi éprouvé le nzamba linga meka mutu ndenga ebisaki Abraham tala kaka mwana moko wana opesa ngai moko kaka opesa na matata na pesa yo eza bitumba ba cœur pona sala ngo kitokite ndiki tomona kipa ya shop eza foi éprouvé desina biso na mabele bato bayoka kanzala bato babetaka mabaku na bimibo na betili baku linzaka elongwe ale ekoti tétanos bandoki te mais destin de la terre réalité de la terre et même akape mi pepe tolobi 4 sources mais source misato wana tochango na réalité de la vie tolobi 1 eza bitumba contre bandoki eza la réelle na vie de 2 tomoni yango bitumba ya destin de 3 tomoni yango foi éprouvé lelo tokolodela mi pepe mi susu eyaka pona masumu lobinde toko continue pona foi éprouvé pe bitumba na bandoki pe réalité ya destin nde ko pousser biso pe ko sambela nzamba pesa biso quelques minutes lelo to meka ko sambela longo na bayembi boko pesa biso banzemba confession. Amen. Alors, mi pepe mi susu yaka pona masumu mo Kristo landanga imalamu
mateyo eyepona yo eyepona mutu mususu te koko nanga lobaki yango deja komona te lokola bazolo bila mutu moko ayeso kazalaka wa te eza faux foi à chaque fois lero yoko fanda yoka pesa nini bomba salela attribuer mateyo ne pas na yo bandota la ba partie positif ba partie négatif négociamo ndeko kozala mo Kristo moko akitoko oyaka na église oyoki mateya etikali nyonso awo obimi na yo donc ke lokola motu moko ote kosambela te bimi na 24 to sambela yo lala lobi na tongo tozali awa yo lala e lobi to kosala botoko kila yo lala eloko moke solo bela yo te quelque part c'est la distraction arme principale de l'ennemi comment ngona motu na yo na mikolo ya suka sata na komema batu na kidiba distraction koleka mingi à rapport à makambo ezali frais mutakosa la 4 heures du temps na kota la télévision aza incapable ko sambela 10 minutes mutakotambura na kisasa mobimba ke ne pas bandeko na bango aza incapable ko ya régulièrement na église ba dimanche ya mipepe journal repos mais na molili aza kokangama ozaliawa tikanzamba pambola soso mususu yaka pona masumu mipepe miso yaka pona masumu première point na masumu tokomona la désobéissance très capital iliona kolebela mona na nzambe nyusa sana révolte azaliawa amizungi sana nzela désobéissance eloko mabe péché boma mokili c'est la révolte désobéissance ezali nini ezali manque ya ko-tempérer na volonté ya nzambe na kotia pratique volonté ya nzambe c'est ça la désobéissance leli mutu aboyi kosala nzambe alingi na bomoi na ye c'est ça la désobéissance bakristo ebele baboyi na mitema na bango eloko nzambe alingeli bango basala mokolo mosusu okangelaki nzambe losambo tellement babeti oka libaku alisiko wana bosisi lijoso ofimbana ki po linga ofimbana trop ne kofimbana na fotika ngwa eloko mabeta la mokolo satana koya pina na tonga muke muka chubiyo okotufuka moi la plupart ceux qui pine vimbani so ba chubiyo nga tonga bo so ili goroda vimbani so ba neteka na pine mokolo satana ko solo vraie position abuko pina kacho mike tikaka kofimbana siko Yesu azali awa Yesu ya solo oko sila kubumsilo poye magara terre na konja kofimba na wana to kosambela ponza mabenga na bademo yum tozana likabo tellement ba betiso libaku mokolo wana bademo ba régner yo kanti na nzambo na lolo za na 10 sur 10 ozana 0 soki mokona nzamba azui possibilité ko beta yo akobeta soka azui possibilité te afandine azuba angelu nyoso alongo libanga tikisiko yo moko ndo yo kaka mko wana butola na bo mama na kufie ola mwa mkebo bafininga nazana audio moko monimi moko nazo ko encadrer bi papa na bonde lipinza na butu bafininga kaka ozalia tikanza papa mbola Jonas chapitre 1 souligner wana mutuna chose à ne pas faire ko désobéir na volonté ya Nzambe ndeko lero désobéir na volonté ya Nzambe ngo okosala ka lisoni promptement au passer directement na sa volonté moyeni otia bomoto volonté ya Nzambe tokobita ngo karaté Jonas chapitre 1 verset 1 à 5. Oh, mwana nzambe na ye lelo pona yo. Molimo mosanto apesi ngai maloba ko lendisa yo. E na ebike leri yo ko sambela nzamba ko sale loko moko oyo nano asala na vie na yo te. Amen. Alléluia. Amen. Bango saka déjà pisoli na yo avant. Kolandaka bato mokili te. Bapesaka bato bakombo. Balobelaka bato makambo bato bazate. Babosa na kake bango mo pe basabi bikelamu. Alléluia.
Mutu moko te akoki kozala malamu soki Nzambe asali ye ngolu te. Azate. La nanga na bokebi po ozwa intera Nzambe pokwa na lelo totangi mo saina Nzambe. Jonas chapitre 1 verset 1 à 5. Jonas chapitre 1 verset 1 à 5 natangi na kombo na Yesu. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Amitai, en ces mots. Na boy. Lève-toi. Telema. Va à Ninive, la ville, et crie contre elle. Ganga contre bango. Car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Polo lendo na bango et matiki ne pas inangai. Et Jonas s'éleva pour s'enfuir à Tarsis. Jonas a loin telemi de la face de l'Éternel. Pona kokima na Tarsis musika ya elongi na Nzambe. Ye Jonas ango penza yi mukolo ndengwana. Il descendit. Na mabelo eza nesiko kobombama okime elongi ya Nzambe. Omoni moyini ndenga kosaka batu. Satan aza respecté. Tala dekira mosali na Nzambe. Nzambe aza ko utiliser mais moyini aji possibilité kwa mbale. Aibi seta la Jonas kima musika Nzambe. Na nipsa intercesseur moko protocolaire évangéliste mutu moko azali awa azwa mbela Nzambe pona makamba misala Nzambe awa askivango. Pisila ngai nombre de jours ya ba service na yo. Na église na yiko découvrir catégorie ya bandimi belé. Ezana bandimi mosusu ayaka na église asa serviteur alinga service te. So bisiki ne lelo na 15h tozali awa. Yasa weti. Azana musala, azolambela, tata lobaki, ngada ina za boye, na za femme mariée, sikoyo. Oui, c'est vrai. Alléluia. Est-ce que nazozo kisa mutu moko azali awa? Te. Nazozo kisa mutu moko azali awa te. Alléluia. Mene ko sunga mutu moko azali aloba ameno amalamu wana. Mais siko soki batu bakufi. Ezana ba catégorie bibembe ya bandibe mususu. Corbière ekosa. Pour Corbière pour poser la au moins retard yé mais bandimi mususu kake bembe ndenge kaka akufi yé mtali boso aza déjà wana. Azala ne wana ça c'est l'esprit de mort. Otamula ke pa batu. Pour mutu alingi makamba Nzambe te mais alingi makamba bibembe mingi. Bandimi mususu fête. Yeso ki fête. Ata 15 fête landani nango. Explication exacte. Quelque part Nzamba lola amona kapasala kanini ajijaka. Asala approbation. Wana boy. Oyo kuna boy. Ndeko ndeki to telemi awo. Nazo déchiffrer origine de cheka bana na Nzambe. Bana na Nzambe belo tozo sambela tozo toka. Kozo epi na Nzambe ezaka ka lo sambo te. Mais il faut accompagner ngo na makambo kwa plaire que ya Nzambe eko sepesa motema Nzambe. Alléluia. Pour agréer le sambo na yo. Avant mon toi sambela. Tala mo na Nzambe. Et loko se présente à liboso Nzambe caractère na ye. Bila na ye humaine. Ozali awa. Ne connais pas ezota makambo nyonso. Oui ou non. Na pesa, obina pesa te. Na ina lololi lo bawana. Ya ko bakanzambo pona kabilonyi ya batu te. Meko banda poko na lelo esengeli obanda kotala makambo nyonso mosakoli azoloba. Ozali? Tika Nzamba pambola. Motangi tokei. Ondi mana wote na mwelo kana ososilika kideja. Kasi ndima ka menti ponga na avanza. So yuzo silika nga moina te eliso malamu izate. Alléluia. Amen. Et Jonas s'éleva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jappo et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya les prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux. Il s'éleva sur la mer. La tempête est l'ennemi de la foi. Et menaça bango ne balait. Pourquoi? Suite à désobéissance.
bakweyaki na mipepe na Psaume 44 texte na biso de base. Bakweyaki na bavaka ya basituation d'échec ya badefete. Oyo bandeki kolanda na bamule ebele. Basambelaki bautilisaki baprêtre bango balongaki te. Atomoni mpe Jonas akwei na tempête oyo. Tala, mipepe mama ozala verset 4. Toke verset 5. Mipepe tellement lekaki. Tala mosakoli. Les mariniers eurent peur. Bamare babangi. Ils implorèrent chacun. Mutuna nzambe na ye. Oyo basambelaka nzambe ya soleil. Batalisi côté soleil. Oyo basambelaka nzambe étoile côté nzambe étoile. Oyo basambelaka bameme batalisi côté bameme. Ndeko. Eloko moko tozoloba photo épinglée. Tala mosakoli. Komango na mutuna ye. Mopepo le réseau beta. Ekipaka eloko moko te. Eyokelaka eloko moko te. Okokalimango na ndaka bamando na te. Okokalimango na ndaka banganga te. Okokalimango pe na koyaka église te. Il faut négocier des péchés. Il faut solola na nzambe pour bolongola équivoque wana. Eloko esali ke benda mipepe wana. Eloko ezosanga bana na nzambe bele. Bamari basali ba tekniki nyonso. Bakanisi koloko mipepe bango balonga. Menzuka mopepe eza dina masumu. Eyokelaka ba stratégie ya vite. Zala na mbongo na yo. Bakula bote na yo. Kuma na yo pembe. Leta sapato ya monene. Loba anglais, loba français. Yango kwa ratio na va oyo te. Eloko nizo sala bana na nzambe l'irresponsabilité. Tala komango na mutu makasi. Mutu aso ignorer oya zali. Oya salaki. Tusawa na kati ya ndako nzambe ndenge tofandi boye. Soko tali na schéma spirituel. Mutu na mutu asana liemo kuna nzambe. Isala basinye matati na Christ. Ya wala kune matati na Jésus. Ya wala kune matati ti. Masumu ekata kaliye wana. Ili wana soke zate. Présence d'une église ils ont symbolisé le côté. Prière l'union c'est ça bloqué. Sambela. Salaba j'ai des prières. Mutufa ibako négocier. Tala mosai na nzambe. Lero zo sambela. Lero komi na pardon du péché. Fandata na kiti. Fuka manase. Lakisa kipabilité wane pa ya nzambe. Ephésiens chapitre 2. Et le biblique nous sommes sauvés par la grâce. Misala moto ke kobikisa moto ezate tala approbation et pas une azar. Vous ne devez rien faire sans moi. Vous ne pouvez rien faire. Avec la capacité de la vie de l'autre qui n'est pas une angaï. Tout dépend de quelqu'un qui n'est pas une aïe. Quand les pardon du péché, le connaît l'eau à pambala té. En tant qu'humain, le reconnaît. Connaissance ne fait sale. Fukama, yebi sanzambe parcours na yo. Biloko esepelisa kinzambe te. Les réseaux senga Saint-Esprit parmi makamboko senga. Senga réconfort. Na lisungia molimo mosanto kaka ndeto kokaka kosala malam asuki na kabiso akonfeka kabiso du péché. Ozali? Amen. Amen. Mama zonga na Jonas. Bandana 5-6. L'irresponsabilité. Bandana nzambe beli bakoyi na mipepe pezo beta bango po baza ba irresponsable. Ndeko. Omona bino longola zini. Alléluia. Donc yo kanzake leka ndengwana. Otikango na maboko nzambe te kipabilité zate. Yesu yo sambela ka babamba ina ekulusu. Osambela ke ngulu. Yesu ayo kofleki masumo na biso yangwane ko marcheti. Ndeko motema. Kipabilité wana. Isa kitoko. Charge wana la motema. Isa kitoko kena pewi. Yangwana pouvoir na yo
il y a rétablissement ya lié wana sans charge wana ozo senga inconsciemment pardon wana et tenir tête na lingami kotanga masumu te de père que to pesa avantage et puis abatu mususu tanga masumu na bango te pone to tangi avortement aibika bata avortement mais haine violence mensonge gloutonnerie c'est ça va péché oui que ça que moto évoluer te sans partage esprit on a ko partager te le koso qui songi c'est ça va péché. Jonas a quel là? Ah, Jonas. Ah! L'année malheureusement il va kangaye. Les mariniers eurent peur. Babangi. Ils implorèrent chacun leur et ils jetèrent dans la bakanisi mécanisme nini tokosala po mopepo yo etika masoa na biso bazwi biloko babwaki zéro. Tolobaki tempête on allait se déchaîner et yo que la mécanisme moko charnel te. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Jonas! Le pilote s'approcha de lui et dit: pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Voudra-t-il penser à nous et nous ne périrons? Batuni pour nyo sali boy ngam na usala makambo nyonso atuka fier mo kazala kinangwa alléluia masumu le satana lati yo epesaka mutu makasi na peso exemple talaka kasikoyo mutu ameli diamba tala yikaka azana iloko mokote misoka bandi kolakisa bino kiyanki on dirait na yim taleki ndako mbana na valerte talaka moto amili masanga na makamba ko ka koloba te na basonyo bomona kay mokolo wana boko yoke penda sans honte. Jonas akela la courage ayisi bango pekende se bolingi mo pepo esila bobo akanga ne bali donc c'est ko yebi no makambo sali Jonas. Est-ce que ça mwana nzambe moko azalia tina so côté et ça na mwana nzambe moko azalia oya so ka dégoût ya vie azoka lokola kufa non okufa te oyebi apart masumu na yo nzambe abongisa makamba minene na mabele awa ekosala makaka na nzela na yo ozali awa donc yo okoyi kokufa te yo oza lokola zaché oya bongolaka motema asaka na baremo yo oza lokola petelo oza lokola jida te oya kende komikanga singa na kingo yote na yo kasu netika na selemate netika na kufa nanga netika na mela poison eza na bamiso se ba meka komikanga singa deux fois eza na bamiso se ba suka na singa na bango na maboko neti ba miboma pona mipepa vie non négocier yango lobela ngo epai na nzambe l'irresponsabilité. Amen. Tango na biso et pour ça tango mbona nzambe masumu efragilisaka vie masumu efragilisaka vie bato bakota na mozindo ya masumu sans révolte sans repentance ndeto moni mipepa Israël oyo akende kuna babeti bango bazongeli bake basambeli na baprêtre bake kuna babeti bango basali bororo bake kuna babeti bango bakiti ba maximo ba moko kuna babeti bango Thomas le baki kamba malonga la bonté de l'Éternel se renouvelle chaque matin mingala ko baki solidi et ko se renouveler alors profitez de l'occasion favorable les retongo etani yeba bolamo eza sika c'est possible les amba ko sala nga malamu et c'est que sala nini na négocier pour masumu et fragiliser ka destin motangi toke juge Juge chapitre 6 verset 1 à 6 Matthieu chapitre 7 verset 26 à 27 motangi ko pe maté penda tanga on peut tikali kana 10 minutes déjà 18h30
To bendata 10 minutes. Bolibisa biso. Isa pour l'intérêt na yo. Juge chapitre 6 verset 1 à 6. Kine yango mobimba. Les enfants d'Israël firent ce qui déplaît à l'Éternel. Basali oyo sepelisi na ngonzambe te. Et l'Éternel les livra entre les mains des mendiants. Nzamba sali ke bayini na bango. Baba ndako beta bakotala 7 ans. Et kosala pe 14 ans. Et kosala pe 20 ans. Pourquoi? Péché wana kaka. Et kati kordo wana ya pe. Alinzamba kabi bango pa ba madianite. Bakomi lokola Israël oyo totangi bandana verset 9 à 20. Bango balelaka kaka. Babetaka bango. Tobi mi pepeza pona masumu. Juge chapitre 1. Juge chapitre 6. Verset 1 à 6. La main des mendiants fut puissante contre Israël. Pour échapper à mendiants, les enfants d'Israël dans les ravins dans les cavards et les rochers fortifiés. Quand Israël avait sémé, mendiants montaient avec et les fils de l'Orient. Et ils marchèrent contre lui. Ils campaient face à lui, détruisant les productions du pays. Et ne laissa en Israël ni vivre, ni âme. Car ils montaient avec leurs troupeaux. Ils arrivaient comme une multitude de sauterelles. Ils étaient innombrables. Voilà. Eux et leurs chameaux. Et ils venaient dans le pays pour les ravager. Israël fut très malheureux à cause des mendiants. Et les enfants d'Israël crièrent à Dieu. Crier à Dieu, wana to senda ngona cri oyo neti to mona kabanta bate na bambua te. Les babete ouais gagner crier neti bala balela kano. Crier à Dieu au lobby, implorer l'Éternel. Supplier. Bazoni na sena bakolona ye. Balobile zandoka bibi se pa ba maniani mikoleleki mingi bapasi na biso tala bazalaki batu kaka ko négocier masumu na bango na nzambe. Ndeki biso na poko na lelo sengeli to crier. Matthieu chapitre 7 verset 26 à 27 deux versets 4. Matthieu chapitre 7, verset 26 à 27. Mais quiconque entend ces paroles et ne le met pas en pratique, c'est la désobéissance. À un homme insensé qui la pluie est tombée, les vents sont venus, les vents ont soufflé, mi pepe essoufflé et il est tombé et petit la katanda kuana penda kwa nekwei. Alléluia. Amen. Péché mal négocié. Oya yo kaka lilo bana nzambo achaka wana misala azalo kola moto achaka wana misala te la désobéissance. Neto moni Israël azala ki fragilisé. Neto moni mabota bana na nzambe bele baza fragilisé. Mwana na nzambe na eko teo mate ya condamnation te. Mais na eko teo yo mate ya repentance. Loba ameno amalamu wana. Tala lobby manego kitawa loba ameno amalamu wana. Oitike nazo préparer nanga mutu moko azali awa. Nazo préparer kaka mutu moko azali awa. Ko yoke la satana te tali toke loba satana longa perete nanga satana longa. Ya ko ibisa na lisoro kende ye pasteur ngo ya ngo mi pepe. Ai bisa biso kama sumu nini wana to zali awa. Alléluia. Na bakilti nyonso na kotaka eloko liboso na salaka na ployaka ba genou na nga na se koko na biso jo abande kosenga ba pardon meme na lisumu amonite ayina ba biloko na binzambe peut-être bana nanga lele babande kotambola bakosa de loko moke ko offenser yo libonza pardon ya boy ndeko toza plus que koko na biso jo bete. Alléluia. Nengina lobe iloko moko pona zomona ngo. Iloko photo éviter des principes. En tout cas to suki pina na des principes.
Et le caniboso photo, ça les lana des principes, les tolimito, ça la confession, nabiso. Et humilité, pas l'orgueil de la justice. Comment on peut entendre l'humilité, mais pas l'orgueil de la justice. Ok, nous avons un na mukanda na Luc chapitre 18 verset 9 à 14 tokotanga ngote batui bali ba se présenter pona ko sambela mufalisaya abeti lisolo nzambe omoninga na piaka badimu na banga kayo koleka batu nyoso akepliwe alakisi moninga musapi nazalo kola mutu wana te omoni ake ça la confession n'est pour na péché mais à négocier en gros ma bé motuana masumu agumbami alobati abeti tolo lobi nzambe yokela ngai mawa Yesu alobi na histoire na ye motuana nzambe ayokela kimawa osalia donc principe to ça il a sikoyo humilité to lobi pas l'orgueil de la justice même aux allées au salaka no makamba malam alléluia zalaka ka humble osali deuxième des choses esprit du pardon ilata motema na yo yoka na lingina kundelelo komoko na ibisi mutu moko azalia ozana likambo moko lingaka kolongola te mystère mususu to fongoli pa ino yango ba pardonne so senga et trimbala kalikolo et koma et pa ya nzambe te. Pourquoi? Et ça un principe spirituel. Maman to sugisi awa. Ba chantre to mata. Matthieu chapitre 8, 18. Il faut te mettre en pratique. De pire que to kosambela ka to kosambela on fait ça secret. Yo yiba ka osala ba confession. Mais ba confession no sala kanzamba ya barana ngoti. Ils ont mal négocié. Nous sommes préparés pour le but de la péché. Le but de penser qu'à moto, le but faut attaquer Satan. Tu attaquer mes vénéments destin. Il y a qu'ils ont bêta sur la mi pépé. Tu bounis ça on peut te longa lobby. Mais tu songes moquer le long assez, tu oublies partie négative à mi pépé, partie du péché. Limisa moto koka ko limisa te. De père qui moi dans nzambe ne kozala ka pamba talisa pasi ya eza pasi batu musuko to limbisa bango na vie. Matthieu chapitre 18 verset 23 à 34. Kene na otina suka to 4 ate. C'est pourquoi le royaume des cieux est semblable à un roi qui fait rendre compte à ses serviteurs. Quand il s'est mis à compter, les balabi bokonzi na likolo ezape lié na bolamu ya mabele. Bato nzamba sali approbation bakokota na royaume des cieux bangwana pe baza na possibilité ya kobondela kanzambe pona kosenga ye bilo. Bato baza pe bato masumu il faut basa ela kaka principe ya komikiti sana se pe bakoswali bana mbwa balia kata bamiete même alie likolo te menacé wana na ibisi mutu no masumu moko asalia okosa la péché notoire bato penda bayebi yo kokipaka bato mokilité nous dépendons et pas ya nzambe wana kaka loba amen wa balamo wana tokei kontsimoka linga négocier ba dette naye. Quand il s'est mis à compter, on lui amena un qui devait payer comme il n'avait pas de quoi payer. Son maître ordonnant qu'il soit lui, ses enfants et tout ce qu'il avait, et que la dette soit acquittée. Le serviteur se jeta à terre, se prosternant devant lui et dit: Seigneur, et patience. Et je te paie. Et mis de compassion, les maîtres et ses serviteurs les laissa aller et lui remit la dette. Après qu'il fit sortir,
Ses serviteurs rencontrant un de ses compagnons qui lui devait 100 deniers. Il le saisit et le disant, paye ce que tu dois. Son compagnon se jeta à terre et patience envers moi et je te payerai. Mais l'autre ne voulut pas et il alla le jeter en prison jusqu'à ce qu'il ait payé ce qu'il devait. Ses compagnons ayant vu ce qui était fut profondément attristé et ce qui s'était passé. Le maître fit appeler ses serviteurs et lui dit, méchant serviteur, je t'avais remis ta dette. Pourquoi pas toi? Tu m'en avais supplié. Ne devais-tu pas aussi avoir pitié de ton compagnon et son maître, il les livra au bourreau jusqu'à ce qu'il ait payé tout ce qu'il devait. C'est ainsi que mon Père Céleste vous traitera si chacun de vous ne pardonne pas son frère de tout son cœur. Na histoire na biso pour clôturer ndeko oyebi tozana binemi moko na ba problème moko odutika moteti lelo. Est-ce que na séminaire okoyiko abandonner ngote pour calmer mes bébés wana tomoni les responsabilités à Jonas alala bana na nzambe belé basali masumu balala. Donc soka bando limbisa bato soka komi resika wana yete osota non lelo tozobima awa sans péché. Lobby hélicoptère à cadeau et kokitao. Lobby nzamba ko rendre yo très puissant.